Tusamba. Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yeto tuka waya kwa yele mvu seye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Lelo ezali na mokolo na yenga oyo biso nyonso tobengami bandimi tolandi na nzela ya Nkolo Yesu oyo Tata Nzambe asengaki biso topesa yango mobimba epai na ye. Pamba te na mikolo mitoba oyo asalaki misala na ye, nde mokolo na yenga nde apemaki, mokolo ya sambo. Tolandi mateyi na biso ndenge bauti koteya biso. Banda mateyi na biso euti na banzembo, mabondeli pe oyo tata pasteur auti koteya biso. Na mikolo oyo, tozali kokanisa kaka malako ya batata. Soki batata na biso bateyaki biso boye ete soki bango bazali te, batikeli biso nini? Bolingo, mibeko mpe misala. Yango lelo oyo tozali komona na Papa Simon Kimbangu Kiangani azali biso kosala biso rappel na makambo nyonso ndenge batata bateyi biso. Nde na mokolo na lelo tozali komona Papa Simon Kimbangu Kiangani aza kotinda biso tomipesa mingi na mabondeli. Mabondeli mpe misala ya botongi Yeluselemi, kolona mpe kobokola ezali na ntina, pamba te na 1921 Papa Simon Kimbangu awa abandaki mosala na ye na mabondeli nde bato mingi oyo bazalaki na ntango wana babikaki. Likambo nyonso oyo oza na yango oyo banganga-nzambe mosusu motuna batunaka ye, solo mosala ozwi aza ya solo, oza kobikisa bato na ndenge na ndenge. Yango tokotangaka na histoire. Papa Simon Kimbangu abandi mosala na ye nde aye kokutana na oyo alakisaki ye nzela ya losambo to nzela ya Nkolo Yesu na nzela ya ba protestants. Mvuala Samuel. Koyebisa ye te mbote na yo mobikisi ya bato. Papa Simon Kimbangu amonaki ete kotiola ye, ko decourager ye na likambo oyo ya malamu ayambaki. Reponse ya Papa Simon Kimbangu ete olingi te bato bakoka kobika na kombo ya Nkolo Yesu. Voilà Samuel. Kya mbote kya kunsadisi antu. Mvutu za Tata Simon Kimbangu. Ngakuzololeko vonkangu wa nyakuswa muna nkhumbu ayiswe. Ya mibale, baye komona Papa Simon Kimbangu. Solo mosala na yo tondimi yango ke euti epai ya Tata Nzambe. Kasi ndenge nini okobanda kolesa bato nyonso babanda koyela yo, mpe ndenge nini esika nini okobanda kolalisa bango? Reponse ya Papa Simon Kimbangu, Bato oyo bakondimela ngai, oyo bakososola ete bazali kobika na nkombo ya Nkolo Yesu, oyo azali Mobikisi ya mokili, bango nde bakosala oyo bato wana babanda kolia, mpe bango nde bakotonga bandako oyo bapaya babanda kolala. Likambo yango ebanda banda 1921. Yango lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani alamusi biso lisusu ya kozala makasi na mabondeli mpe tomipesa mingi na misala misala botongi bandako ndenge tozali komona elobama banda 1921 mpe misala oyo eza kosalama ya kolona mpe kobokola pamba te motuna etunamaka banda 1921. Mituna nyonso wana mpo na ko decourager Papa Simon Kimbangu mpo esalama te. Mama Mwilu alandi kaka nzela wana, mabondeli makasi mpe kolona mpe kobokola. Mama Mwilu malgre azalaki na kati na boloko, akoki kokende mosika te, oyo tokobengaka sima ndako papa kulutu. Mama Mwilu aza kosalela bilanga na ye wana pona azanga te oyo akoki kobika na yango. Pe kino lelo oyo esika wana banda kotiela manioko ne na mayi pona kobikisa bana ezali malgre kolandela ye, kasi mama Mwilu alembaka te. Ye moko Papa Simon Kimbangu na 1921 tango balobi na ye ndenge wana, oyo toza komona lelo oyo Ndimba Mankondo alonaka bitabe ebele, makemba mpo na koyamba bato. Esika totie etant oyo toza kobenga MKB loso nyonso wana mpo na koyamba bapaya. Lelo oyo yango Papa Simon Kimbangu Kiangani alamusi biso lisusu. Papa Mfuma Mbanza tango azalaki, tobandaki komona tango nyonso bilanga aza kozangisa te. Nyonso wana mpo na nini? Kolanda kaka likambo wana. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialungana Yambo atika biso, afandisaka biso. Ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani, ngai na Papa Solo, alobi na biso bozotikala na mosala kisalu takulusisila kanti kisalu kyokyo kisala yeno Beno lona munkamba silasongelela zimpangi zeno ubakwiza yetwadisa nkangu kanti edi kulutelele salu kya Nzambi tukulusisidi kalulundumukiko ye beno mpe kalulundumunu kikongo makasi. Koloba eke te Papa Mfuma Mbanza alobaki na biso misato, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ngai moko na Papa Solo, bozali kotikala na mosala ya Tata Nzambe oyo Tata andimela biso mpe tosali, tozali kokende. Bino misato bozali awa, tango ngai nakozala te, bokoyamba bandeko na bino. Mpe bokoyamba lingomba mobimba. Kasi liloba oyo ngai natikeli bino, ndenge bozali kotikala na mosala ya Tata Nzambe, batindika bino te. Kotindika wana elobi ete moto aye, sala boye, sala boye. Oyo batata batiki, soki batikala kotikela yango ndenge wana te, tokosala te. Yambo alobi bino bokende mbangu te. Kalundumukiko, kalulundumukiko. Donc bokende mbangu te. Ya mibale, batindika bino te. Yango lelo tozali komona makambo mingi. Tokokende epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Papa e, ngai namoni boye, namoni boye, naboyi na kati na lingomba. Ye akotala nanu. Soki batata batikaki yango, soki eza na nzela malamu, apesi nzela. Kasi soki eza ya malamu te, akoyebisa yo te, telema nanu. Telema nanu, nga moko nayebi ndenge nini tokotambusa likambo yango. Yango mateyi na biso ya lelo, tata pasteur ateyi biso, alobi ete batata batikaki na biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, surtout mibeko, mibeko. Na mibeko ya papa Mfuma Mbanza alobi ete bokende mbangu te, batindika bino mpe te. Pamba te mosala oyo bozali kotikala na yango, bokomona makambo ya ndenge na ndenge, kasi bino botambola kaka na maye oyo totikeli bino, bolingo, mibeko mpe misala. Tolandaki na message ya Papa Mfumu Alongo, Papa Diangienda Kuntima. Na ntango na bango, solo mpasi ezalaki, makambo ezalaki. Kasi mpo ete bokonzi na ye ekita awa na se ya mokili, bokomona makambo ya ndenge na ndenge. Bokoyoka mpe mateyi ya ndenge na ndenge oyo ekobungisa bino. Kasi bino bokanisa kaka maye oyo totikeli bino. Papa Mfuma Mbanza, Papa Dialunga na Kiangani aye kobakisa ete mingi tango bokotikala bokomona eke makambo ya ndenge na ndenge ekopesa bino bolembo pe eya koloba na bino, ah boye e Papa Simon Kimbangu aza Nzambe te. Ba mvuala misatu baza ba nzambe te, bolanda makambo wana te, wana ezali pona balembisa bino, bakimisa bino likambo oyo ya tata molimo mosantu. Mfumu Mbanza, babingi batanga vondio nzambi kenani ko Kanti Nzambi wene nakadi yani kutunwani nanga mu mvita ye nzila za zingi zina za mpasi. Esika wana tokobenga papa Pasteur de Gaulle na chapitre wana papa Mfuma Mbanza abandaki kopesa tango nyonso oyo bakolobaka ete tata Nzambe azali te. Papa Kisolokele aye kobakisa ete Mingi bakolobaka ete Tata Nzambe azali te. Papa Simon Kimbangu mpe aza Nzambe te. Ba mvuala misatu mpe baza ba Nzambe te. Mpe kopesa mateyi ya masengenia mabe na kati na lingomba, koloba ete ah, bazali kokosa bino, bazali koyokisa bino mpasi ya mpamba. Nzambe azali te. Oyo balobaka ete likolo, oyo lola, lola ezali te, mpe bifelo mpe ezali te. Me Papa Kisolokele alobi ete lola ezali, bifelo mpe ezali. Tokima masumu, tolanda ndenge ba papa baza koteya biso. Oui papa pasteur. Merci Nkolo na kopesa biso maloba. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santo, Nkolo apesi biso chapitre oyo mpo te totanga. Ezali na Psaume 53. Psaume 53 verset 1 à 2. Tokoki koleka mpe kotanga yango na Psaume 14. Psaume 53 1 à 2 mpe na Psaume 14. Tobandi kotanga yango na nkombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Nzembo Nzambe akolongisa, akolongisa biso, Nzambe akolongisa bato na ye. Nzembo ya David, bazwaki yango na mokanda ya motambwisi ya bayembi. Bayembaka yango na mawa. Bazoba bazali komiloba, Nzambe azali te. Babebi mpenza mpo na bizaleli na bango ya mabe mpe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Tozongeli, Bazoba bazali komiloba, Nzambe azali te. Babebi mpenza mpo na bizaleli na bango ya mabe mpe ya soni. Moto moko te na kati na bango asalaka malamu. Na nkombo na Tata, na Mwana mpe Tata Molimo Santu, Tolandi exhortation ya Nkolo ndenge awuti kopesa biso yango na mokolo mwa lelo. Mpe totangi na mokanda balobi ete bazoba bazali kokanza ke Nzambe azali te. Yango wana ata moto moko azali kosala malamu te. Batata, bamama, mokanda oyo ezali kopesa biso makanisi boye. Bato bazali kozwa makanisi ya koyina Nzambe. Bazali kotya ka na Nzambe te, balingi mpe koyokela ye te. Yango ezali kotinda biso to kotinda bango na mibunga ya ndenge na ndenge, ezala na makanisi, ezala mpe na molimo. Bazali kobunga mpo te bakotisi makanisi ya mabe ete Nzambe azali te. Mokanda na Nzambe ezali kobenga bango bazoba, ba insenses. Zoba oyo tolobi awa azali nani? Zoba oyo tolobi awa azali kizengi te. Mais zoba oyo tolobi awa ezali kozanga mayele ya bonzambe. Ezali kozanga kososola. Mutu azali, ali, azali kotambola lokola nyama. Ndenge tolobaka soki azali soko mutu soki ndenge nani toyebi te. Ezali kokufa ya miso, aveugle spirituel. Ye wana tozali kobenga insense to zoba awa na kati na Bible. Azali kotambola na lolenge oyo ye moko alingi. Azali na makanisi te, azali kokanisa ete ezali na mutu te oyo akoki kotuna ye, azali mpe na mutu oyo akoki kopesa rapport te. Azali kotambola kaka ndenge ye moko alingi, ndenge ye moko akanisi. Yango wana ba tata ba mama, makanisi wana bato ya français babengaka bato ya lolenge wana lokola ba athee. Alobi Nzambe azali te, akosala oyo elingi ye, akotambola bo elingi ye. Donc nionso ye azui eza makasi na ye. Nzambe azali te. Yango wana ba tata ba mama azali na ntina na mibeko te. Oteya ye mibeko, mibeko mpo na ye ezali nini? Bomoyi yango Nzambe apesi biso, mokili yango Nzambe apesi na biso, esengeli tosepela na yango. Meme bonkoko na ye moko alingi koyoka yango te. Toli to conseil ya bato etali ye te. Azali kotambola boyo elingi ye. Kasi mpo na nini Nzambe apesi biso chapitre oyo lelo? Makanisi na ye ezali wapi? Makanisi ya Nzambe apesi biso toli oyo ezali wapi? Ndenge tolandi na exhortation na ye, azali kolamusa mayele na biso ete toluka Nzambe na ntango oyo ye azali komonana. Tolongola makanisi wana. Awa ntango Nzambe azali komonana, ntango Nzambe azali penepene na biso, toluka ye. Tosalela ye, totosa ye, ndenge ye moko alobi yango na Esaïe chapitre 55 verset 9 à 11. Toluka Nzambe ntango aza komonana. Elingi koloba te mikolo koya Nzambe akomonana susu te. Mikolo elekaki ateyaki biso ete nzala ezali koya, ekozala ya kolia komela te, me ekozala ya liloba. Me lelo alobi na biso ete mingi boza kokanisa ke Nzambe azali te. Eloko nini ye abobi na se na makanisi na ye? Ntango alobi na biso toluka ete ezali komonana, apesa biso deja banzela. Ya liboso nazali koloba awa ezali na nzela ya mabondeli. Tolandi ye. Mabondeli ezala makasi ntongo, mpokwa, bangonga, mpo te makanisi wana eyela biso te, mpo balobi te Satan balongaka ye kaka na mabondeli. Totangaka Biblia matango nyonso, Liloba na Nzambe, mokanda na Nzambe. Totangaka yango, to negliger te. Tozala ba paresseux te na kotanga mokanda na Nzambe. Josue chapitre 1 verset 8. Balobi mokanda oyo ya mobeko elongwa na maboko na yo te. Tangaka yango botu moi, okozwa mayele mpe okolonga na oyo nyonso yo okosala. Nzambe azoteya Josue mpe toyebi suka Josue ezalaki ndenge nini. Lelo bapesi biso yango, to negliger yango te. Toyekolaka ba nzembo oyo tozali koyemba na lingomba, ba nzembo oyo des cantiques inspires. Toyoki yango toyembi. Awa tokoyemba totonda Nzambe. Tozala na esengo ya koyemba te, koyoka kaka nzembo melodie te, mais tozwa profondeur ya makambo parce que message ezali kuna. A part ba nzembo toza na maloba ya ba papa moteyi azalaki alobi yango toza na ba discothèque toza na ba, ba, ba bibliothèque toza, donc makambo nyonso ezali kuna esengeli na biso soki toza na yango ntango mosusu ovandi obandi koyoka soki makanisi ya ndenge wana ezali koyela yo. Ya mibale, batata bamama bandimi bana na Nzambe toyekola kosala malamu. Toyekola ndenge tozokende koyekola na classe, ndenge toyekolaka misala, toyekola mpe kosala malamu lolenge wana. Toyekola kosala malamu. Parce que mingi tozali ko copier mabe mpo tolobi ke Nzambe azali te. Mais bateyaki na biso toyekola kosala malamu. Philippe chapitre 4 verset 8 à 9. Oyo nyonso eza makambo ya kitoko, eza makambo ya esengo, eza makambo malamu, ezala makanisi na biso, ekota biso, tosepela na yango, toyekola kosala malamu. Yango wana ata mokili mobebi ndenge tomoni yango lelo te, biso bana na Nzambe ba kimbanguiste, ba croyants ya papa Simon Kimbangu, tozwa ma decision ya kosala malamu, ya koyekola kosala malamu. Tozala entraine te na makambo oyo tozali komona, mais toyekola kosala malamu. Tokoyekola kosala malamu a partir ya makambo misato oyo batikelaki biso. Bolingo, mibeko, misala. Exercice na biso ya mokolo na mokolo, ndenge balobeki te sikoyo tokoti na tango ya pratique. Donc tosalela yango, donc tozali koyekola kosala malamu. Kasi ezala slogan te, bolingo, mibeko, misala. Ezala slogan te. Tozali koloba eloko mosusu, tozali kosala eloko mosusu. Natelemi awa nazali koloba bien, nateyi bolingo, nateyi tout ça, mibeko, tout ça, mais ngai moko nasalelaka yango te. Yango na apotre Paul na Romains chapitre 2 alobi be yo ozali ozali koteya koyiba te, mais ozali koyiba mpo na nini? Donc toyekola kosala malamu mpo te Nzambe akanisela biso. Conseil ya misato Nzambe apesi biso ba tata ba mama, oyo nde motambo ezali kokweyisa biso mingi, orgueil. Tomikitisa. Tolandi alobi batindika bino te, bokende mpe mbangu te, bolanda kaka consigne naza kopesa bino. Ndenge entraineur azali koloba, ndenge biso mpe ba joueurs tokosalela. Soki tomisaleli, tokolonga te. Tomikitisa ba tata ba maman. Jacques chapitre 4 verset 10. Soki tomikitisi, Nzambe akomatisa biso. Jacques chapitre 4 verset 10. Mais soki biso moko tobimatisi, ah, wana makambo nyonso ebebi. Parce que babi l'orgueil précède la chute. Tolongola lolendo kati na biso, tozala mpenza mpenza bana ya papa Simon Kimbangu, tozala motema kokita, elonga eza na ngambo na biso. Batata bamama, lolendo yango ezali kobanda na ntango moto akomi kotambola lokola Nzambe azali te. Lokola moto akopesa ye conseil azali te, lokola pe aza na rapport na mutu te, lokola pe aza na compte na mutu te, akomi monsieur Mafu to madame Mafu, oyo ekoya ekoya, ekoya pe kaka solo ko, parce que toza generation ya liboso te. Bo pe balobaki ndenge wana bazindaki na mayi, ba mosusu bakufaki na moto. Yango balobaki na biso na nzembo te totuna mabota oyo bayebi ye asalaki bango nini. Biso toza generation ya liboso, toza quatrième generation. Où sont passes les trois autres? Lolendo ezali kobanda na makanisi ya mutu. Ndenge nalobi, ntango oza kozwa ma, ma, ah, soki Nzambe azalaki, nga apesi moto na etumbu. Lokola moto asali mabe, moto wana atambolaka kitoko te, bakuluna baza kosala, Nzambe azoboma bango te, Nzambe azali te. Psaume chapitre 10, euh, chap, euh, psaume 10 4, soki otangi yango okomona wana. Te, ko copier biloko wana te, ba copiaka mabe te. Omoni mutu ayibi na receleur, receleur azwaka etumbu makasi. Meme na ecole tango tozalaki kotanga, soki bakangi yo ozo copier ezaleli ya mwana moko azalaki turbulent, yo bako renvoyer yo, ye bakotika yo parce que ozo copier mabe. Po tosilisa, tokende kotanga Romains chapitre 3 verset 3 4. Tokanisi nini? Soki biso toboyi ko reconnaitre que Nzambe azali, est ce que bonzambe ne ekosila? Soki yo, soki ngai naboyi ko reconnaitre que Nzambe, Dieu existe, est ce que bonzambe ya Nzambe ekosila? Bonzambe ya Nzambe ekosila te. Yo ozo komikosa yo moko. Ba tata ba mama, lolendo etondisaka nzungu te. Ata osali lolendo ya ndenge nini, otya na nzungu ekotonda te. Nzambe ntango asalaki mokili, azalaki ye moko. Mokolo mpe akozwa mokano ya kobebisa yango, akozala mpe ye moko. Nkolo, natelemi na ngai na nkombo ya Tata, Mwana mpe. Merci papa pasteur, okoki kozonga na yo. Merci Nkolo. Tokangama makasi na makambo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso butu moyi. Tozala bana botosi. Jeteki nzembo oyo bowuti koyemba. Mokili oyo ezali ya Yawe. Tokotambola na malembe ndenge ye alingeli yango, na ndenge biso tolingili yango te. Sikawa, touti komona bauti kotelemisa batata pasteur, bamama selo to batata selo, bamama pasteur mpe na bateyi mingi. Emonani lokola basutuki, balalelaki yango likambo yango te. Mais pona nini bamoni ete lingomba emoni ete ezaleli na bango ezaleli na yango na botosi ya Nzambe? Papa Simon Kimbangu alingi nini? Batamboli ndenge wana pe emonani ete elanga ya Tata Molimo Mosantu ezali ya monene, kasi baza basali baza moke. Na moke wana oyo bamonani mpenza solo eke bazotosa na ndenge esengeli, batya bango na esika wana mpo ete bakamba bampate. Papa Simon Kimbangu ntango abandaki mosala na ye, ayaki komona te mosala ya monene, kasi ye moko na bonzoto mpasi. Yango asengaka na Nkolo Yesu. Nkolo Yesu ayebisaka ye asala test mbuma ya bilolo oyo akoboya kolia wana ye te, pamba te ezalaka bololo. Mosala ya Tata Nzambe ezalaka ya mpasi. ya mpasi. Bato oyo bandimeleke ete batambusa bandeko na bango na mpasi nyonso, bango nde bakoponaka ndenge toye komona ponami tata pasteur oyo bazalaki baselo bakomi ba pasteur, oyo bazalaki bateyi bakomi baselo. Mpo na nini lingomba etali etamboleli na bango? Biso banganga Nzambe, tala mpasi oyo tomonaka ko supporter makambo nyonso ya bandimi, yango nde baponaki biso. Na tango wana ezalaki na mbuma bilolo, kasi sikoyo mbuma bilolo te, kasi ezaleli na biso, etamboleli na biso. Jeteke. akopesa biso. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Bandimi ya Nkolo Yesu, boyaka tobeta mindule. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Po ete mokili oyo Tata Kimbangu akopesa biso. Alleluia. Oh, Alleluia. Mokili na ye. Alleluia. Oh, Alleluia. Mokili na ye. Tambola malembe. Oh, malembe. Malembe. Mokili na ye. Tambola malembe. Oh, malembe. Malembe. Mokili na ye. Merci, Jeteki. Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tozala bana ya botosi, totambusa lingomba na ye na malembe ndenge bango misato ya bule batikelaki biso. Papa Kisolokele, Papa Dialungana pe Papa Diangienda Kuntima batindika biso te, esi topona nzela ya Tata Simon Kimbangu. Yango Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete totala bonkoko ya Tata Simon Kimbangu, yango nde tokolanda. Tozala bana botosi Na kati na bolingo, mibeko mpe misala, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.